Ngamwa toujours nena lobaki chaque fois nazo sala ba vidéo ya boye bo like et belé bo partager et belé bino batono boza ko boma chaîne oyo ya chronique d'Inès TV bo s'abonner massivement bo tala makambu bo s'abonner massivement bo tala kisika ba kongolais misu ba bazwami mikolo oyo avant tozonga na mboka kotonga totala talaka tozwa ba ide ndenge bato baza ko sala ba architecture totala kama kambwana nyoso e naza kusala video ya boye ezala teka kapona kotala mebozo akape mayele botala architecture o basali o eza one way mitu kanyoso ke nzela moko botala strategie basali atuka ko pesa kitoko na ba oyo bakokita bakende ko sali samboka po masolo ezala kitoko kuna bino bana yaniki bino bana team la team niki. Awa tokomi na cesse le fait mais position de tir ezala toujours wana pona moni ke message oyo autorité morale a lancé en tout cas na moni ke côté mususu bakomi ko sala fête on dirait bazalaki ya kobanga bazalaki désespéré bazalaki na nini na chaos total en tout cas nakobanda koganga mama muke muke parce que émission eza ko sepesa ngai naza ko loba naza ko situka naza matisa mungogo se na moni bato nakosala mwa kokitisa mais bato baza komona ngo ndire fupo nazo loba nazo sepela nazo solola kaka parce que naye komona kaka eza na bato babotama na mayele na basagesse moko boye kote ya oboza kobenga gomoro soki nde gomoro soki Sodom e gomoro kote kuna tomoni penda batu bazo sepela tellement ki bazalaki ya kobanga parce que team niki boza intelligente ba mama oyo nazomona na ba papa moko sika ba bakoti makambo ngo bakomi kokota na ba ujo bazo solo la uzoka bazana ba charisme masolo na bango za masolo ya ba ya banani ya ba professeur ya ba université ba papa bazo intervenir na makambo ya NK de Bundesdamoni ezana ba papa moko ba tonto moko boye bazana maturité moko boye ya ba député européen bazo ko solo la kitoko makasi NK moko asimbi masolo sero wana en tout cas yo il faut sala na commune na ba commission la commission européenne wana il faut sala ba peso musala kuna NK uzana mayele uzana maîtrise moko boy il faut sala na commission européenne wana en tout cas bomoni na yebisa ki bino nini e na zaiko pekisa bino kofinga ezalaki na tina bomoni sika lelo autorité morale makambo amemaki amemeli biso tozala na cesse le fait position de tir mais tozana cesse le fait mais position de tir oya komeka tokobwake la ebombe oya komeka kozwa obi oya komeka kozwa kubima washi bino sika basero oyo tukaje mesikize mungonge matili susu. Je m'excuse en tout cas, bino basero boza ko soutenir Niki Menga boyoki. Ba petit cho na mona ok na moni na landi ba émission ba bandi ko ba bandi bilobela ba bandi ba bêtise lisusu. Ba petit cho ezana petit moko boye bazo tinda inde ko tinda. Bozwa idéologie bino bino bala nani bala team. Ba ko baza ko tinda ba infiltrer ba ko kota kala mingi te po ba moni ke boza serene, boza makasi, boza bomoko. Boza ini bosi bo bengani deja nani oyo babenga kana oya traiza Judas Iscariote bosi bo bengani Angelica alongwe na esprit ya bien sika bakolukisa mususu oya koya kocha desordre wane za ba ideologie na za komona deja ba ideologie ba madofolo wana bazoya deja meloko na kosenga na bino oya komeka kaka bo clasher donc president na biso autorité morale azala neti muze Kabila soki balobi c'est le fait bo moni koto bemba bandi ko beta bo ba tokokota kaka na biso tokokota kaka ko défendre cause na biso cause oyo ezali susu cause ya zemité cause oyo si échangé autorité morale Niki Menga autorité suprême la première dame africaine ya mikolo oyo oyaza ko simba penza YouTube sans image ça ko loba mais akangi YouTube yango pesi ba Karine Mokonzi zoba wana kanda e pesi ba tebele kanda Ariane Biatuari na pesi ba mbote sika uzana nyoyo chipa manguli niau jenga Jessica de London bino tu bateka kumfumu atukaye ba Joel Ndelo ba Billy Rose
makambo naza koloba eza tellement sérieux makasi bino boza bana poto bino bana poto ya tongo bino bana poto ya kala boza ba boza mayele déjà eza na ba o mutu na mutu azala na nini na garde azala na sentinelle na makambo aza kosala parce que esika batu basangani bademo bazanga kate ba bivunja moyo bazanga kate yango naza koyebisa nani petit choy asalaki émission na Congo tumona ki ba petit basali ba émission ba 3h na mususu azalaka kuna na Europe wana mida bango bazane ti bazaba teti bango baza penda bato baza kotinda mais sika to si toyebi deja bango mais bako utiliser mutu mususu oyo akozala na groupe wana mais mi des fois yebake bato baki ko sa charger na na, na maleme na facilité na maleme parce que numéro na ye ezobimisa adresse ezobimisa IP na ye ye azoye bawana deja batu basiba yebi esika azofanda numéro ane za kobimisa makamwana nyoso donc to sito yebi esika za nani oyo demer to koluka yepe to koyebe esika situation na ye géographique na ba veni to koyebe esika za kala mingi te makambo kota na ba recherche comme ça to yeba position na bango biso peut être filtré bango toye ba ndenge nini baza ko travailler est-ce que c'est un pas bongo il faut biso peut pénétrer bango soki bazo ko pénétrer biso biso peut pénétrer bango nazolo ba toujours ngana ko zala niki nazali susu na mak ezala zeme te nazani ki soki makamu yoso niki asalaki ezala lukuta ngana ko yako senga pardon au nom ya team niki mobimba na ko yako senga pardon je n'ai pas peur de ça. Mais logique est que naza ko défendre cause oyo pena etinda kingana kota na makambo na pena za lâcheté naza la lâcheté so na lobi na ko sala likambo naza la kananga pena neti Marte Fayulu Madidi naza neti ye natika ka likambo te so na bandi likambo na okene nango tina suka soki eza ko bebe langa katikati na ko assumer conséquence ya makambo yoso na sala ki tina suka. Mais pardonne na kosenga te na kosenga mutu pardon te parce que ngamtu na memaki makambo na internet te bat nyoso baby ke naza youtuber naza analyste makambo yoso nazo yoka na internet na kosale lango analyse na kosolola yango na solola kape makambo ya bato ya Europe na solola kape makambo ya bato ya États-Unis donc na kosolola makambo nyoso na kosala na ba preuve na nga nyoso ke no naza youtuber na lobaka makambo nyoso na pe na tikali kofinga nano mutu te. En tout cas, kala mingi te soki makambo zoke ndenge makambo zoke nde na obanda ko sala ba live pe donc ba live pe nda na sali ba live ba participa ba ye oya koloba alobi live nanga ezoki pe titre te ngana ko sala live kaka mbutu live oye na question na poser o question to sololi osili si toke na mutu mususu boy na boy kaka mais live nanga ko sala nango ya mulaite nga maximum eza ba 30 45 minutes maximum 45 minutes na naza ko pesa batu pe chance bayoka balanda pe batu misusu na kozwa ba 2-3 heures du temps te pa je na kozala na ta wana te faut kozolo ba vérité mutu na mutu ebi ndenge ajera kata na ye me ngana kozala na ta wana te yango na kosala ba live sika ya ba 30 na 45 minutes ako a partir ya ba semaine tozo banda kuna je pense na zota la na kozwa ta po a partir ya semaine kuna na kozwa na kozala na mwa ta o ya kosala ka ba live wana. En tout cas, bana Belgique, bana France, boza la ikenge, bos nenge batu bazako infiltré bino, bo infiltré pe bango. Mutu yako leka moninga na mayele azate, aweza système ya osali to sali, otie to tie. Donc, mutu oyo akomi ko infiltré, il faut ko infiltré ye. Na demeure infiltré ko to bino pe bo infiltré demeure. Soki nani mida infiltré ko to biso peut infiltré kuna soki Sodome et Gomorrhe ba infiltré la terre promise biso pe bana tozozala na nani na Josué na biso donc ne ko sala nini espionage na mboka na bango avato buka Jéricho donc Jéricho wana ko buka na bi bango baza na Jéricho soko biso tozo ya toti soki wapi tozo kende Jéricho toko buka jimira Jéricho wana soki ba chete mbe toko buka yango na esprit ya bien ndenge naza ko s'excuser toujours soki mungonge mati ifona kitisa parce que nazo tambola na balabala na ko bima ridicule te
Mais bazomo na caméra na na micro baebi ke nazo solo la makamunanga na donc ya ezamboka ya liberté mboka ya droit bazomo na pe ba mbila bazoleka ba kosala pe le côté parce que biso tout toza ba nation toza ba canadien à 100% ya lokutate na za lokola ba karine te ya bilobela kaka na ndako ba makalibanda te po mukanda ezate mwasi ya salité mwasi ya soni oza koleka kofinga mutu neti Niki menga o alekiye banda lelo ti lobi alekiye na makolo ya bien nzoto ya bien abotaka aza mwasi aza éduqué aza élevé aza mwasi moko donc évolué mais Karim moko nzaza le côté aza mwasi moko azo vivre sima ya batu aza mwasi donc asila soni akokufa vina eko eza mukuse eza vi mulaite aza mwasi oyo donc akokufela na maboka bato za mwasi alinga kasungi songi mwasi alinga alukisaka ajembela na babeze ya bato aza eloko te basi bato babonsa na kiye deja mutu atamoko taza ekolobela ye aza kana tuba mwa live na ezo sala ba 500 personnes sarato la to atoleye makasi atoleye ya beti beti ye akomi kanda zo akomi kolukisa nini beze sima ya kufiolo midena fali pupa mais simbite po azo lukisa bawario telemake bashine bashinoise ya bien o ya solo wana ba comprendre je balongwe na bango bango baza ba esclave ya batute bino bashino boza ba esclave ya mutute boba bola mukaka ba 5h du matin boke ndeke misala pona koleisa zo ba moko boye asala ke lokote feneyante moko boye ezo simbate Oyaki naona poto famille na tamusu bateka ki mapangu tamusu oyaki na nzela ya mayo risque vie na yo tamusu ba position mutu na mutu oyaki na poto na marque na ye ezana mutu pe ayaki pena azui avion akomi immigrant na niveau na ndenge ya mikili na ndenge moko ya bien mais bino tu bo lamuka ka ba 5 euro kende kuluka musala po bole sa famille na bino sika mbongo ezala $30 ezala $20 oza kupesa Karim Mokonzi aza kutu mokonzi taza Karine moko boye mbongo wana soko moni keza muke kotina na Kongo bomba mukole okukata 100 euro desa otinde libande kono tika kopesa neni inapte moko boye feneyante moko boye alobaka makambo ya natina te ye musala ne ko clasher kaka ba place ba clasher kate mwasi ya boye penda bozo atana bilo mutuki motoki na bino bo pesa bo kabela kaye Boka bela kasata ba orfele bazae bele na mboka na nini na Afrika. So yale kaka swa dizao na senga kabatu te asengaka eza ba benga kaba ba aliene mentale ba désorientation mentale mutu asala kawa. Aza komisa londire ba okabele event tika koloba senga kite me azo senga. Bino botika kokabele ba mbongo boza komibo mapamba. Boka bele mbongo na bino te Bozo mbongo na bino boke ne kolia hamburger. Soki ozangi eloka kusala na mbongo, kabela ba orfele, ba veve baza ba vieyari baza kuna ata so kabeli vieyari $20. Na vine mobimba kosepela. Karine Mokonzi ato kabeli esa aza ingrate aza malonete kosala akofinga yo lobby nango. Antuka ngana za mtu nalobaka ba verite. Na zoke ne mikolona ba video ti ba 20 minutes po bosepela botala kape nini? Ba idéologie ndenge koto tozwa ko vivre comme ça muto ya kozonga na poto akozonga na Congo atala botala mboka yango wana atuka bo continuer ko visionner Karine Mokonzi ni fois zo ba discipline zo bouton azwa 12 na ba banque na bino azwa 12 na ba cheque na bino mbongo na bino za mbongo ya bana na bino mbongo ya basi na bino mbongo ya mibali na bino ya famille na bino Karine aza elo kote aza ingrate ako kabela yo kabela mukolo kobela okabela yote akosala mbongo na bino akofinga na ye bino na suka akozala jamais akoremercier bino jamais aza ingrate jamais akosalisa bino bosalisa yete bosalisa baoba okikosalisa bino nani association nikimenga efungoli ebandi deja ko travailler mbongo ya mikemike boza kopesa kuna ezangi tina bochango na association niki akukende ko kabela ta banani ba orfele na Congo banani ba vieillard na Congo ba veve na Congo bwana eko sala pena impact na vina bino mobimba bokoeba kibosali saki batu boye me mutu neti Karine boza kosali sai nzambe kuta azako maltraiter azako modire bino parce que bozako
apesi bino chance ya kosala me bozo bebisa mbongo wana na banini na banzela ya mabe. Alors ona lobaki te ngana za noko ya bana na lobaka ba vérité. Na lobaka toujours ba vérité.